Kiodo basambwisi Kiodo kaka ye moko te, basambwisi mpe na biso. Hey, mwasi kutu nayebi ye te. Madebo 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 nabwaka okosanga na ndenge ya théâtre. Madebo madebo nabwaka wana saleté. Bo s'abonner vraiment massivement na chaîne oyo Erli Tshikeva Kimbangu TV. S'abonner Erli Tshikeva Kimbangu TV. Bo s'abonner Bella Ballon d'Or, bo s'abonner. Balobi JKB la Banque Populaire, bo s'abonner. Freddy Matete échec zéro, bo s'abonner. Merci ba fidèle internaute na biso oyo boza si présent ya kolanda biso et surtout émission na bino oyo ezali kopesa bino plaisir, émission na bino vice versa et pourquoi pas na chaîne kitoko, chaîne na bino Erline Tshikeva Kimbangu Télévision oyo ezali kopesa bino plaisir. Napesi un grand merci na équipe technique oyo accompagnanga toujours à Francine Noble oyo azalaka na réalisation na régie finale pe ainsi que derrière la caméra. Na bosani te sponsor pe producteur na ngai Dodo Vimpi Kimbangu depuis Paris et pourquoi pas na grande sœur chérie, hein, ye babengaki Karine Kimamba Boboto Bondeko. Soki bomoni lelo émission ya lelo na bisika oyo tozali, tosali yango na boutique Poto na Poto, awa na Bandal na 8 décembre epai ya maman Huguette Mboko de Bundes. Donc kala mingi te pe akozala na Kinshasa. Na bosani te la gérante Soraya Antoinette pe na pesi ye bambote. Lelo boyebi ki actualité eza dominée, hein, mais biso tellement tozala ba chroniqueur culturel masolo ezali koleka na réseaux sociaux. Nasir bomoni yango phénomène sextape ezali toujours ko continuer toujours jusque là ba comédien ba kozala pe victime na kati ya masolo yango, na kati ya phénomène yango depuis ebandi. Oyo tomoni vraiment ba comédien bazali touché na kati ya masolo yango. Lelo émission na bino vice versa tolingaka ko rater actualité te parce que tolobaki yango ke na Erline Tshikeva Kimbangu TV tellement Peggy Titan le parallèle journaliste intelligent azawana tobi ke toza bato ya culture. Lelo na kozala nga moko te na plateau tellement masolo oyo ezali ko concerner ba artiste comédien na kozala na Yazuna de Londres yaya baleki kulutu na biso ye alobaka bien na sûr que bandeko bolandaka ye boyebi ndenge nini raisonnaka tellement phénomène oyo masolo oyo ezali eloko moko eza touché tokoluka tosolola na grand frère na biso Zuna de Londres oyo akopesa pe ba paramètres oyo akoloba pe osengelaki aloba mpona ndeko tobombi entre guillemets mais eza entre surprise na kati ya émission eza lisolo ya Kiodo oyo tobombi te oyo tomoni vidéo na etamboli déjà nde na annoncé bino tozali na invité na biso Zuna de Londres boyebi Chic Choc Loyenge boyebi ye na ba nzonzing mambo ebele atournaka jusque là bana poto bo appréciaka ye surtout bato batalaka antenne A na ba décodeur bayebi Zuna de Londres azali moto pe a émerger makasi na kati ya monde oyo yango toye kozwa ye ndenge tokutani awa na boutique Poto na Poto na 8 décembre epai ya maman Huguette Mboko de Bundes. Bonjour Yazuna. Bonjour. Bonyo mwa mawa nini yango Yazuna? Ah mwa mawa mwa mpenza eza te kanda nde moto ezali. Kanda ya nini? Kanda ya biso mosala na biso tozo respecter sous mosala na biso te. Nous, nous sommes les éducateurs de masse. Nayebi te bato mosusu bakoma éduquer masse na ndenge nini. En tout cas yango na ye awa esala nga pasi. Napesa na mbote na kolo place mama Huguette Mboko depuis Bundesliga. Mama makambo ya boye initiation ya boye eza malamu. Continuer kaka kosalaka yango. Nzambe aotia loboko osuka awa te okóma na bamaison ya minene koleka. Tala kaka otia maison oyo na kati ya Bandal Sinkine na Tshibangu na si 8 décembre croisement 8 décembre avenue Mbavu. Merci, merci. Na nayebi ke tokosola makambo actualité toza nango yebisa biso osali combien d'années na monde ya théâtre, lelo est-ce que Zuna de Londres lelo aza pe d'accord par rapport ya métier au salaka oyo ezali théâtre? Yebisa d'abord biso ba chers internautes bolanda biso ça fait combien d'années au sali na monde? Na théâtre nasali ba année ebele. Na bandi théâtre depuis 87. Na ba groupe moko ya pamba pamba, bon groupe ya pamba pamba te, nakoloba ngo groupe moko epesaka nga mwa ndenge koyeba otema na scène. Après naye kokota Chic Choc Loyenge ya Ngadia ya Ngadios na 1997. De 87 na 97 ça fait 10 ans. De 97 ti lelo. Bino mo bocalcule. En Afrique du Sud, osalaki 2 ans en Afrique du Sud. Donc Afrique du Sud eyaki kaka mwa tour, mais nalongwaki mosala awa te, puisque kuna mpe na ndo osala yango. Ezalaki na bamasa mosusu bayaki na bagroupe kuna na Afrique du Sud, so balingi basala bafilme, balingi basala makambo, bando oyo kozwa ngai. Nalemba ye te, mpo eza mosala na ngai. Moni mosala oyo, bato bamona yango mosala te, mais biso, ngai amona yango mosala, puisque so namona yango mosala te, nde nasi natika yango, mpo mosala oyo yango nde esombelaka nga lipa. Mosala oyo yango epesaka nga mwa bodi oyo nalati. Mosala oyo yango epesaka nga sapato nalati. Donc mosala oyo esalaka nga nazala yango oyo. Donc namona yango mosala. Zuna de Londres, bana combien? Moi, j'ai trois enfants, basi basi. Baparent na yo baza en vie, papa, maman? Papa na ngai, kombo na ye Mobiai Justin, Mobiai Wampoka Justin, que son âme repose en paix, asatika biso depuis 2010. Ma maman, elle s'appelle Maman Chala Astrid, aza toujours na bomoi, aza bien. Mama na ngai, nalingaki mingi Mama Chala Astrid, mbote, merci. Baétude nini Zuna asala na vie? Bon, Zuna azwaka chance te akokende université, mpo bato nyonso so otuni eke ngai natanga boye, natanga boye, natanga boye. Ngai mwa ya lokola papa moko te, jamais na ndako ne ayesaka mwana ke ngai na classe mpenza na ndobima l'échec de la classe. Non, papa to ando ayebisa mwana na ye, ngai na ndo azwaka le premier. Zuna nde bomoni ye boye, atanga asis, azwa diplôme d'état, nakota na ISTA, mais nasisa te na ISTA. Donc c'est ça. Merci, Zuna de Londres. Azalaki un peu briefing na surtout toza na actualité na biso lelo, mais na biso bato oyo collaborer na bango tellement bandeko na yo lokola ba ba ami, ba petit frère oyo bazala na monde ya théâtre, même ba oyo baa na poto, soki okoki kotanga bakombo na bango. So na bino ntanga bakombo na bango, c'est que émission esilaka na bakombo na bango. Tanga ata mwa quelques personnes, quelques personnes. Bato bazolanda depuis Allemagne, namoni mama Huguette Mboko, ye azali la patronne ya esika oyo tozali. Balobi boutique Poto na Poto, placement bilamba ya bana basi ya kitoko. Oza na besoin ya kolata bien, eyaka na 8 décembre na Bandalongo. Bien, benga peke titan, tokopesa yo adresse. Bien, ntangi na biso ata mwa bakombo ya quelques-uns. Apo Firinze, parfait de bonne odeur. Aza na poto. Aye kutu, aza kutu mikolo awa. Jani Vexas Fai Mobiala, bape na biso, bayamba biso na Chic Choc. Succès Kasongo Champagne, Rit Lubanzadio, mayonnaise. Mayonnaise Hans, Duce. Duce José de Londres. Donc baza ebele na président na nga moko asa mudala pante mona timbela mambonge mese mbesile, mese mbesile ngadiala ngadios. Otoki kombo José de Londres, mais bato bayebi ke yo na José de Londres, et moi frustration moko boye ezalaki na kati, parce que yo ozalaki Zuna de Londres, yo José de Londres, presque so totali barole presque bando kojouer. So otali yo mpaka Ngadiada, et surtout ye mpe ndenge azalaki mopanzi mpona na basérie wana na l'époque wana, ma ntango ezoyinda, tobanda monaka ondie bandoke ndenge moko ondie bino mbale bozalaki na mwa ba mésentente. Lelo boyokana na bino? Te, tozalaki na concurrence royale. Tozalaki na mésentente te ke oyo ya babinemi. Tozalaki na concurrence royale. Ye na mopanzi na beti, nga mpe na mopanzi na nga na beti. Tosalaka fruit ya bien mpona baspectateur na biso balanda biso, mais en tout cas tozala biso bien. Merci beaucoup, Zuna de Londres. Je pense que wana ezalaki debi toyeba ndenge biso lelo concept na biso émission vice versa, et surtout babiloko wana tosenga vraiment important ya koloba yango. Nangi na so tosolola nao lelo, toti kosolola phénomène mutakalisation. Zuna de Londres, yebisa bato bazolanda biso na poto, bato bazolanda biso partout dans le monde. Lelo tokomomona mutakala ya bato oyo lelo tokomomona yango. Na sûr ke oza na mwana, na sûr ke oza na bana. Ntango par exemple image neti soki omoni image ya ndeko na yo comédien na telefone na yo, okojuge yango boni? Ou bien mwana oyo oboti? Bon, eloko na naloba lelo, biso bacomédien tozalaka baéducateur de masse, mais oyo tokomosala lelo, nazoyeba te soki tokomi baéducateur ya nini. So tokomi, bolimbisa nga bandeko na nga, so tokomi baéducateur ya bato, otangisaka bato ndenge ba Faut oloba vérité, Zuna. Ato ama loba nyonso eza na place nango, parce que déjà vidéo, bato babiloko nyonso bato bamoni na kati ya vidéo, bayebi bakombo nango. Yo mpe awa kobomba te, parce que faut tolobela yango, tosolola vérité. Bango totangisaka bato sexe. Tolakisa bato nde basalaka sexy, basalaka nani, rapport sexuel. Non, eza bien te, eza en tout cas bien te, puisque amoni vi ba âge oyo toza nango. Même soki naki mwana moke, so namoni bolumbu ya ya na ngai, ezalaka bien te. Neti biso boye, neti nga boye, mwana na nga apesi nga deya koko, mwana na nga liboso ya mwasi naza da na koko. Bon, sikoyo namona ke ngai papa ne bapublier ngai, mwana na nga amoni yango, mobali ya mwana na nga mpe amoni bolumbu na ngai, en tout cas eza bien te, ya bien ta moke te. Alors tozalaka baéducateur de masse, masse, tozalaka baéducateur ya nani, ya sexe te. Donc il faut tosala keba, tosala keba. Oyo nakoloba mwa eloko moko boye, exemple moko boye, maso oyo asala oyo balobaka bakoyanga noa poto, bakenda poto te, bakata asalaka mwa petit sketch moko boye kaka likolo na biso bacomédien. Ntango amoni biso bacomédien bakomopublier biso bolumbu na biso, bolumbu na biso, asalaki nini moko boye, akotala mwasi moko epai na ye. Ntango balingi basangana, ayebisi mwasi wana: "Boma mwinda, oza na telefone te?" Mwasi wana bina na telefone te. "Boma mwinda." Mwasi wana telefone esoni, mwasi wana apelisi mwinda, masana abombani, alimwe. Mwasi wana tuni olimwana e ofilmer nga. En tout cas toevitaka yango mpenza, toevitaka yango, puisque nzoto na biso oyo, yango nde bato barespectaka biso. Donc tolatisa yango bilamba. Babiloko mosusu tokenda kosala, tolukaka bafilmer yango te. Baintimité oyo tozalaka nango, toluka bafilmer yango te. En tout cas eza mabe, nakonda nango. Yazuna, tokende mama tout droit. Bi Kiodo azali leki na yo, azali mpe collègue na yo na mosala, mpe en plus babiloko oyo bino bosalaka, ye moto amontaka yango, azali na groupe ya président Caleb. Lelo image ya Kiodo etamboli mokili mobimba, ifo toloba yango. Image ya Kiodo etamboli mokili mobimba, bato nyonso bamoni yango, bayoki ndenge azoloba madebo na bwaka. Mpe en plus ebimi ke mwasi oyo azali na kati ya video wana azali mwasi oyo azali femme mariée, azalaka na Hollande. Mobali na ye nde mutu apublier image wana, parce que telefone ndenge babandaki kofilmer na ndenge image ya Kiodo lelo ebimi. Etant ke yo ozali yaya, ntango omoni image ya Kiodo, eloko nini okoki koloba? Et surtout na leki na yo oyo lelo déjà aza même porté disparu, azomonana te. Toloba yango ke ekomi habitude, tomonaki yango avec Herman Kasongo, toyei komona yango avec Kiodo. Likambo oyo ekomi beso, eza vraiment eloko oyo bandeko et surtout baza bajeune frère na yo oyo lelo tomoni déjà ke non, bapublier bango. Tobenga yango kaka eza erreur to eza eloko moko bakomi kosala yango expressement? Nakanisa ntango nauti oloba awa, nabi maso alobaka bakoyanga noa, asalaka publicité, asalaka mwa sketch moko boye, abombanaka. Donc alakisaka biso déjà ke ndenge bazopublier bino, so oke na ndako ya mwasi ou bien boke na mwasi na flat, boke na mwasi na flat, bolingi bosala makambo nini, bolingi bosala makambo nini, il faut bafilma yango te. Bayebi basala makambo nini? Il faut oloba vérité, balingi basala rapport sexuel, parce que bato misusu bazomifilmer, parce que so otali make na mwasi na mobali bazotala na téléphone, donc bande ko se faire filmer ya zona. Mais eloko omoni, nayebisa oyo, nayebisa lolo, omoni, olobi mwasi wana aza femme mariée, aza femme mariée, ya nda ofilmer yango peut-être na consentement na bino mibale, mais elbabe esalami nini? Mobali ne ya ndako amoni yango. Mobali ya ndako, ata yo moko na ngai aso namoni mwasi na ngai asali désert mo kanda wana, mpona nabimise na poisa, nakopublier yango, nakopublier yango. Alors yango nabiki, tosalaka keba, tosalaka keba. Ndenge olobi wana, ndeko na ngai Herman Kasongo, bapubliaki ye et peut-être ezalaki erreur, parce que biso bato totikali na nsima na ye, il faut toskeba. On dirait bakoma osala yango na nko ya Herman. Ezalaki kaka bongo, toyomona Herman eleki na minute oyo. Sikoyo toza na Kiodo. Toloba sikoyo, bino baartiste comédien, makambo oyo tosala yango, nauta kosala émission dernièrement na Sama, natunaka ye masolo ya showbiz na bi. Lelo okomona, omona mobali kitoko e mosusu aza nde moto babetaki na nsima. Sikoyo toloba yango mpe komi phénomène, toyebi te. Baartiste comédien nyonso ekomi kaka ke step eza na bamusicien, mais na minute ekomi makasi na baartiste comédien. Faut ozala bref ya koloba ya Te, omoni, showbiz naboyi te, bato ebele na théâtre mpe basala, bamisu mpe basala yango, bamisu mpe basala yango. Ah, sikoyo towana nano na sujet ya Kiodo nanu, mutakala Kiodo oyo ebimi na nsima madebo, madebo na bwaka. Mais yazuna biso, olingi ofaire éclaircir biso. Lelo bokomi sali bino bacomédien, bino nyonso bakomomonaka, c'est comme si bino to bobumba basextape na bino na batelefone. Omoni, eloko mpe nasala, nayebisaka bato ebele. Jour jour euh, bosalaka eloko wana, bosalaka rapport sexuel na mwasi, kozala na bitide ya filme yango te. Peut-être akozala kaka mwasi na ndako, bobomi baimage wana bino mibale, mais telefone no moko kaka bakoyiba yango epa moyibi. Moyibi akoyiba yango, ake boye, amoni babiloko wana, atotya yango code. Bato bafungolaka bacode ya baza ebele awa na Kini, oyo bakenda na ordinateur, bafungoli code parce que ta batala image wana. Etake yo artiste, etake yo éducateur de masse, moto mosusu mpe akobanda asepelaka na yo te, azwi chance wana, babwakeli image wana, moni yango, aopublie yango. Alors eloko kaka tuna osengaka bino, baninga na ngai baartiste comédien, bozalaka na bitili te. So bokosala buzoba na bino, makambo na bino neti surtout oyo bozalaka na bafilmaka. C'est comme si ozokoka koloba na kio de eloko te parce que azali leki na yo, azali moto boyebani yango, ozokoka koloba te. Est ce que faut oreproche mpe leki na yo kio de na makambo oyo ye asali, et surtout image wana esalir ye vie na ye mobimba? Bon, image wana esalir ye, tout d'abord esalir nao ye. Un aza réalisateur, aza monteur, aza artiste comédien, mais aza susu comédien. Ntango natie artiste comédien, ntango natie artiste comédien, nana camarade nanga mosu artiste Moshando. Parce que eza émission, tomoni leki na bino Kiodo répondre rapidement parce que ya zuna na mwa ozwa mwa baréserve. Image ya leki na bino Kiodo oyo azali artiste comédien, ntango yo otalaki yango, vie Moshandro, bato bazotala na poto, okoki koloba nini? Parce que image wana esalir bino bacomédien. Un, d'abord, c'est regrettable. Eloko ya bongo, ntango ekomeli, eza mpe neti ekomeli ngai. Babilo mosusu tosala yango, eza kaka mwa baplaisir moko boye okosala, peut-être oyebi te ke non, ekoki kokóma ntina niveau akoyiba mpe telefone, oui. Mais oyo eza kaka, ezozala kaka baerreur. Tomonaki epa Herman Kasongo, ekomi habitude, eza eloko moko ekomi kaka bato bamozwaka baraison. Nabungisaki telefone oyo bapublie ye ngai, eza bakomosala yango mpe na nko. Non, eza na côté. Neti ya Kiodo vraiment, ya Moshando. Ah, c'est vraiment, ça fait très mal, très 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 mal. Un, d'abord, nosenga nano baexcuse epa bato oyo nyonso to bamoure ya théâtre, bolimbisa biso. Et de deux, nga na modire moto a du courage ya kosala, ya kopublier, surtout mingi ekoma règlement de soki eza ye mpe ye moko kaka. Non, je ne pense pas, je ne pense pas. Moto moko ndima te exposer nudité na ye. Bo amour eza peut-être moto moko aza na besoin asamaka moko boye, spirituellement parlant, et pardon, spirituellement, mais na ye moko, je ne pense pas. Ye te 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 te. Soki bese tokosala ngo na boye, je ne pense pas. Ye qui est de mon frère, je ne pense pas kosala bongo. Boexcuse biso, bolimbisa biso, bolimbisa biso, bolimbisa biso. Source eza kaka motu moko ozwa atali, motu mosusu atali ya te, faut tosalir ye neti na groupe ya président na biso Caleb. Boyebisanga, est ce que so totali, ezaka ata mosusu mbala liboso, moto ya liboso peut-être mosusu apesa image ya ndenge wana par rapport image ya groupe ya président biso Caleb? Bolimbisa biso encore une fois, bolimbisa biso. Et puis malheur eza kaka mpo na bacomédien kaka neti biso boye, so ekomisa bango plaisir oluka kopartager salité ya frère na bino. Est ce que ye Moshando, nangi natuna eloko moko rapidement: est ce que eza permis ke motu neti na telefone na yo ozosala makambo neti ya sek, ozosala makambo wana, ozose filmer, otiango yo na mwasi, ezomona ke quelque part ntango babenga bino baéducateur de masse, quelle imprudence aussi? Zela, bon, imprudence ezaka po ekomi ndenge wana. Toza bato te, yo oyebi te ke pasteur après église akosala mpe mama bo, puisque aza moto, aza être humain. Sango après nani voile nani soki messe. Donc toza bato, le problème ezaka toza bato, tout peut arriver. Moto moto aza basentiment na aza niveau akokoma. Nga bi te, nga asala yango, mais mpo na ye kosala eloko ya bongo te. Tosepe basi mosusu aza non, mon chéri, en tout cas naza besoin osalanga plaisir, tosala boye, tosala video. Soki oza emporté, olingi mwasi wana, osala yango te. Yo mo teke motu aja matise, bakata yango kaka mpo na mwasi. Mwasi imposa roi, bon, nasala eloni bo bokata motu Jean Baptiste, ocomprendre. Sisa makasi na likolo mwasi. Non, Samso. Samso, pardon. Samso. Basi bamemaka biso na baplace moko boye, mais mpo na Kiodo, je ne pense pas. Et puis sotali video, nomona ke non, la fille azalaki mpenza concentré, akobongisa ya nini, aotala mpenza caméra. Et puis Kiodo pa bande kotala caméra ya Non, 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 tala video na bi, omona mpe Kiodo, frère na biso, ayeku video ya liboso, même sexe emonana te. Ya mibale kaka mwasi wana, kaka mwasi wana. Ah, c'est pitié. Donc bolimbisa biso. Balobi aza mpe chantre, babe aza chantre, famille kutu. Mwana mwasi wana, ndenge aza wana, est ce que yo kondima ke mutu aomifilme, abimisa mpe elongi ne po ayeba nde abimisa mpe elongi na atala po abongisa? Ajuste mpenza caméra. Est ce que yo ndima mutu ndenge wana ye moko akopublie eloko na ye? Ezaka bamwa tobenga bamwa mégarde, mwa baerreur moko boye osali na faut pas baale osali, baomona baale ekomi mwa bruit. En tout cas, nasengi baexcuse epai ya bato bamouri ya théâtre, epai ya bamouri ya art, epai ya bato nyonso to oyo balingaka art. Bolimbisa biso, bolimbisa biso. Derrière Kiodo. Bolimbisa, bolimbisa, bolimbisa notre frère Kiodo. En tout cas, nayebi ki oyera un temps eleka nango, babiloko mpe omela yango te, 2, 2, 3 semaines eleka nango. Et puis voilà, nayebi ki ozala à dire epai ya bato balingaka biso. Donc voilà, napesi mbote na mikili na France wana, epai ya Dadi Lotange Kabakaba. Longwana ba président Sobe osala mpe groupe na Mushandro. Oui. Toya kozwa émission mobimba, toya kozwa émission mobimba. Neti mardi na Fikine, soit mercredi na tournage na biso na troisième rue, yaka omona deux fois principal oyo toleka ngai oyo mpe nga wana phénomène ti nanga Musandro. Ouais, donc pour dire que soza makambo te, moyen so bapesa espace eza te, il faut vibrer. Donc napesi na États-Unis Gino Kabemba, tour du monde, Ngenda Force ya mare Aziza, ya na ngai Zulman Gazu Zulman, Papi Kabemba, napesi Bolo Yang, mon frère, mon jeune frère, l'homme ya les champions, nzembo moko kitoko mpe ocartonné. En tout cas, bacourage no Bolo Yang. Leki na yo, ndeko na yo, aza frère na yo, Nikens Kobange l'apôtre, azotala yo na Suède. Eh, Nikens, mon ami, ah, Nikens, tala. Napesa mamo numéro na ngai. Plus 243 90 69 21 211. Plus 243 90 69 21 211. Nikens, mon frère, appelle-moi. Donc, barobenga, mais Nikens, j'ai besoin de vous, mon ami. Appelle-moi tout cela. Oui, bah, 15 ans, tout le monde en a raté. Donc voilà. Un mot pour Kiodo, un mot pour Kiodo, parce qu'il a porté disparu, place aza bato bayebi te, yo za ya na ye, na sa ko la vidéo, un mot pour na. Mon frère Kiodo, courage, toza bato. Nandimi te rondimelo rabongo komela yo. Mais bien que komi, nayebi ke basali yango na nko mpo na osalir biso. Mais bacourage, nayebi ke moment omona na boye eza magie. Donc kutu na minute oyo Nzambe atombola yo na moment bato balinga bakitisa yo. Donc voilà un peu ça. Merci à Mouchandro. Toya Rozo, numéro, numéro, mon ami, ouais, mon ami, oui. Mon ami, Hans Luzolo atosala événement moko ekangi roboya papa. Grignotage. Eh, voilà, grignotage. Donc esimbaki na ndeko osakana te na oprofite, hein. Donc Hans Luzolo, nga mo azalaki témoin na signe mokanda to pe ring moko na yolo naka koto baliaka ngulu ya 50 000 $. Donc Hans Luzolo bapesi rebelle hélicoptère. Donc boye bafinalité esuka ndenge nini? La duchesse, la duchesse à toi ya yo yango oyo. Donc boza tellement ebele ya mikili à suivre. Merci à Mouchandro. To continuer na Yazuna de Londres. Wana ezalaki par rapport tozo continuer toujours na masolo ya Kiodo. Oyoki ndenge ya na biso Mouchandro alobi. Soki ya kobakisa. Soki ya kobakisa mpona makambo oyo oyo lelo bino bacomédie boza sali, parce que balobaka lilala moko epolisaka malala nyonso. Mais na minute oyo moto azoreprésente bino na masolo oyo ezali Kiodo, parce que video oyo etamboli, eza na réseaux sociaux, eza partout. Est ce que bokosala ndenge nini, démarche bokosala nini mpona bo bosupprimer d'abord image? Parce que ndenge mpe bazoloba bayeki ke Kiodo fois azala interpellé na l'État. Bon, namoni ndenge bakointerpele te. Interpellaka Héritier Watanabe, ebongo bainterpele? Zala biso, namoni bakointerpele te. Nga kutu nasepeli bainterpele ndenge olobi bainterpele. Ntango bakointerpele moto, akointerpele moto, bakotuna moto. Basystème ya baréseaux sociaux, moto atiaka image, bayebaka ye. Moto apubliaka image na réseaux sociaux, bayebaka ye. Bakoso te, bayebaka ye. So baluki compte no, compte oyo publiaki, bayeba, faut basamba na ye mpono alakisi humidité na ye na miso ya bato, eza infraction. Mo nde toza boye, ata olangwe ndenge nini, ata osali ndenge, so nafilmaki yo makambo, osalaki makambo ya bétise, na droit te kopublier yango. Ata kutu olakisi bolumbu na yo te, ata nde olati bilamba, mais so osalaki makambo moko boye ya bosali te, na oza na droit kopublier yango te. Po so na publier yango, poursuivre ngai. Nde eza na basambwisi nde ye. Basambwisi nde Kiodo. Basambwisi Kiodo kaka ye moko te, basambwisi mpe na biso. Na mwasi mpe? Te, mwasi kutu nayebi ye te. Madebo boyokaki te ndenge ndenge andoloba madebo, madebo, madebo nabwaka. Mwasi soki mwasi ya bato, mpo na bino, bino bacomédien, bokomozwa mpe basa bato kaka basa poto. Madebo yango nayebi ye te, ngai nayebi nde Kiodo. Soki ezalaka madebo wana asalaki na mutu moko boye, balingaki bapublier yango te. Ata ku bapublier yango, asala yango, elingi oyebana yango te. Eyebani mpona Kiodo, mutu aza moninga na nga artiste. En tout cas, bafingisi kaka ye te, bafingisi biso. Balingi balakisa baimage na biso epa bato ke tozalaka bato moko boye, tolingaka mingi sexe. Biso toza bato moko boye, tozalaka bato mingi ya bamutakalize, tolakisa mutakalize na biso mpona base. Non, motu akocréer base na mutakalize te. Mpona nde naza boye, naza na banièces ebele na poto. Nièce na ngai nani, Mabalnie Pululu na Mira Pululu, bamoni bapublier yango ndenge wana. Bamoni na Astrid Pululu, bamoni bapublier oncle na bango, oncle na bango, bapublier ye mutakalize. Bana kasi na ngai bamoni dans humilité na ngai. Ozobanga? Te. Boza yango na telefone na yo? Non, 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 ngai kutu biloko nasala yango te. En tout cas, nasala yango te. Bolimbisi, surtout ekolo na nga, ekolo na nga. Soki mwana na ngai, kaka mwana na ngai te ya mobali, amoni bolumbu na ngai, eza infraction mpo na ye, ya mabe mpo na ye, mpo na vie na ye mombe, eza mabe. Mwana na ngai te kutu ya mobali amona bolumbu na ngai, eza mabe. Bon, sikoyo bana na ngai basi, banièces na ngai, eza mpe mabe makasi. Donc afingisi kaka Kiodo te, afingisi na biso nyonso to. Mais nde kaka moshanto alobi awa, bolimbisi na bato nyonso bolingaka biso, bolimbisi na bato bolingaka théâtre. Botika biso te, bosoutenir biso. Olobi aza mwasi ya bato, mwasi ya bato, bayebisa yo mutu ye moko ase respectaka abo barespecte ye. Soki mwasi wana mpenza ayebaki aza ya bato, nde booloba wana aza ya bato, mais alinga oyo epa mobali te, alinga oyo epa Kiodo te. Mais lokola ayepa na ye, esika ya mwasi ya bato te, peut-être bafandaka na motu, mais aza marié te. Nalobi te bongo mpona nini nini, non. En tout cas, bolimbisi, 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 bolimbisa biso. Mais baninga na ngai ya théâtre, conseil moko nakopesa bino, conseil moko nakopesa bino eza utile. Omoni nde moshanto abi, basi baemportaka biso na eloko moko boye. Nous sommes les artistes. Est ce que bamusicien, bamusicien baa mpe baartiste? Mais mpo ani tomonaka mingimingi bavideo na bango te? Tomonaka ya biso, tomonaka ya biso. Mpo wa nini? Ozala na kibomoto. Mbongo ya mwasi ya poto ekoso te, mbongo ya mwasi ekoso te. Mwasi wana, soki osalaka art te, soki oyeba kosala art bien te, alinga ayepa na yo te. Alors bozala bato, botikaka sentiment aportaka bino te. Bosalaka, soki bolingi kosala makambo na mwasi, ndenge na masala ngai alobaki, bokoyanga no wana, obomi mwinda avant. Ntango oyo tuni waye batelefone, obotoli na batelefone wana, okangi yango, obomi mwinda mpona filme te. En tout cas, namona nde basali balakisi bolumbu na ngai, surtout ndenge ngai nabotala ngai kaka bana basi basi, parce que mwana na ngai mwasi amoni ndenge wana, ata yo moko, eza mabe makasi. Merci Azuna. Tokomi na suka émission na biso. Mpona kosukisa na minute oyo, leki na bino, ndeko na bino, frère na bino Kiodo azomonana te na sur bisika azali, akozwa libaku ya kolanda émission oyo. Soki ozala na conseil ou bien soki okopesa ye, okofortifie, okopesa ye courage, liloba nini okosikisa mpona tosilisa émission oyo? Bato bazolanda biso na Erline Chikeva Kimbangu TV, bana poto bazali, badodo vimpi bakolanda, bato nyonso bakolanda yo. Okoki koloba na Kiodo, leki na yo, place azali, a retenir nini na passage no na émission? Kiodo, place ozali, yeba ntango Nzambe asalaka bénédiction, Satan ayaka kaka na eloko moko abebisa. Nga namoni événement oyo, naza pasteur te, mais namoni Nzambe alinga pambolo yango. Sikoyo Bato wana babimisi baimage wana mpo basali réputation no. Lipamboli olinga ya ezala mpa na yo te. Eloko na osenga yo kaka, kangama na Nzambe, linga mosala na yo koleka basentiment nyonso. Soki mosala no, soki oyebaka mosala te, ne bato nyonso wana bayaki te. Soki osalaka mosala te, oyaki na mayele wana te, bato nyonso baya mosala wana te, bayolando te. En tout cas, kotikaka sentiment ya porte yo te. Mais oyo bafanatike no balandaka yo, oyo basepelaka na yo, nasengeli yo pardon na miso na bango. Nabi te ke osalaki yango na nko, me nabi mbala nsima otikaka sentiment ya porte yo te. Bofilme po bokofilme bino na mwasi na mwasi na mobali, peut-être mwasi no ya ndako, mobali mwasi mobali no mpe ya ndako. Mais tozalaka na bato bana mike bayaka bona mwana mosusu aya afina afina ya, te, ya telefone, aniati place ya publication, ayebi te. Totaka moyibi te, moyibi mpe akoyiba yango. Moto mpe okopesa, oh, papa pardon, opesanga une minute, opesa une minute, ofungoli oyo akanaki yo, aluki video moko epano, atransforme mpa na ye, ou bien apublie yango mbala moko, apublie yango surtout na telefone moko. Babiloko ya ndenge wana ezalaka, bosupprima yango. Ere mo bokosala bino, mais avant bokabwana, ifo bosupprima yango. Po lelo bosala mwasi wana malamu, bofilme, lobi so bobebani na ndenge mabe, akopublie yo mpe mwasi mpe. Bandeko na ngai basi nyonso tu, lobi bosala mobali wana malamu, bosali video ebongo, lobi so opesi ye kanda, obebisi kote moko boye, otiki ye na mpasi, aza capable mpe apublie yo. Botika baje bavideo oyo sera. Bapere na biso toyebaka bavideo te. Bapere na biso, ntango babotaka biso, basalaka video na mama ya biso te mpona balakisa sentiment bolingo na bango. Fruit ya bolingo na bango ezalaki kaka biso tobima. En tout cas, naopesa mbote na oyo ya ngai Niclette Duma depuis Paris, Madel Mbemba depuis Nantes, Norcia Mama Sociale depuis Bordeaux. Erline Chikeva pas Zolanda Kimbangu TV, la patronne de Oh, la patronne. Erline Chikeva. La patronne. Erli Chikeva. Erli Chikeva, la patronne. Hein. Bambote pas. Mobali na Dodo Vimpi. Papa Dodo, Papa Dodo Kimbangu. Bambote place ozali. Na pesi la patronne Mimi Mbala. Na pesi na pesi bambote depuis Paris. Na pesi petite sœur, hein, bango nyonso ba petite sœur, oh, la patronne Mimi Mbala, petite sœur Mi Chantal Mobiaï, petite sœur. Napesi grande sœur na ngai, Béatrice Mobiaï, mobile mwasi ya Ogi. Napesi bino mbote, bino nyonso boza. Iget Mboko, nkolo boutique oyo poto na poto. Oh, mama Ides, Iget Mboko depuis Bundes, bambote ebele. Napesi ya na ngai na la patronne Soraya Antoinette. Napesi ya na ngai Eveline Lukano, zonga Paris eyelela yo, yo kimi okovanda na Allemagne. Merci beaucoup. Ntoko kokende kaka na mabanga te. Napesa mbote bongo wana nazangisaka te. Ambassadeur Raymond Singa Singa, ambassadeur chef, chef, bambote place ozali. Ve na ngai bebazi bebazi glisha moto maître, hein, yo yebika masolo tosololaka no ve o petit na yo. Merci Zuna de Londres, merci na bachar internaute nyonso botali biso. Na lobaki so bozu vidéo na biso, bo s'abonner massivement, bo partager yango parce que a na Erli Chikeva Kimbangu TV tolobi ke tozo transmettre bino sentiment pe émotion na biso. Donc par rapport à l'actualité, tolinga kozanga so l'actualité te. Tellement tolobaki ke émission na bino vice versa ou banda kozwaka série par série. Soki ozui émission oyo, liker yango, aimer yango ou bien au partager. Ceux qui ont abonné te au s'abonner. Merci na Francine Noble, oazaki wana derrière la caméra pe na réalisation na régie finale. Merci na Dodo Vimpi Kimbangu. Ongolo basu. Na ba Nadège Timba. Nadège Timba. Tio da bino na Sony. Mais bozo continuer kaka kobwaka ba. Nadège Timba depuis Saint-Étienne. Na peso ba mbote bele. Di madebo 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 na bwaka. Okosanga na ndenge ki théâtre. Madebo madebo na bwaka. On a saleté. Merci ma chère internaute Nabiso. On se retrouve à la prochaine. Restez branchés et scotchés. Et merci na boutique Poto na Poto Bisika en Azali et pas à maman Igot Mboko et pourquoi pas aussi na Yemoko, la gérante Babi la gérante na kombo ya Soraya Antoinette Azali wana, venangai Jolili atal en chair mon papa bateau nyonso bolinga rapegiti.